Yango bato te, eza juste kombo eloko ebangisa bango mpe ezalaka français. So ye kombo ya bakuna o bolozi o maître Nzube, ah, wana normal, loko eza la foot de moi français ezobangisa bino, eya nango kaka kombola depuis lelo te, depuis ntongo. Nga bato ebele, je jure devant Dieu, Nzambe amona nga, bato ebele baye kokoma basina oyo bagage baye na nsima na nga, baza ebele bena omona bango nde baoya. C'est biso tokokoma bagage na bavie na biso, naodirige bagage ngonga koto lianzi, koto oyo lianzi, lianzi, lianza te, lianzi koto oyo ngonga, koto oyo naodirige basérie wana so ba 2000 combien wana, bato ebele bayaka te, baye na miso ntongo naomona ba. Donc j'ai d'expérience ata ya moke na nayebi ke nango nde nango, c'est pas un président. So oza na savoir vivre te, so moto alongwe groupe na okomi ennemi. Imagine so oza ata na 100 personnes na groupe eke 80 balongwa wana, combien de binemi? Tu vois, kozala président kobakisa nombre ya benemi. Donc nasouhaitaka te nasala groupe, voilà. Bonjour chers internautes de Canal Impact Télévision. C'est encore moi, votre humble servante Hélène Sambo. Ye nalobaka mingimingi ya mokie eza maladi te, me naye kaka na système ya pusana nga mpe navanda. Je ne peux pas commencer comme ça sans plus saluer mon coordonnateur Philippe Panzou. Et derrière la caméra, il y a mon ami Mathieu. Et merci beaucoup na babone na nga nyonso. Bino nyonso bo soutenir nga, vous êtes là pour nous soutenir musala na nga. Je vous aime beaucoup. Ba meilleurs vœux na bino bisika bozali. Sans plus tarder, aujourd'hui, nayambeli bino un artiste comédien. Il s'appelle La Foudre. Tokoyeba pourquoi La Foudre. Talaka kombo déjà La Foudre ezobangisa déjà. Aza artiste congolais, a évolué à la nouvelle vague ya Mama Via. Avec lui, nous allons parler en long et à large sur sa carrière et sur sa vie artistique. Bonjour l'artiste. Bonjour maman Hélène. Bonne santé? Ouais, santé eza nango bien. Na ngolo Nzambe, Nzambe aobatela, apesi souffle de vie, yango ndo eza moto po santé so ayaki bien te, olingo oyo olukanga te, loko oyo olukanga seke saudi ta bon. Donc, santé kutu ata soki olobi te, donc bainternaute deya baomona deya ke santé eza déjà kitoko. Boni mosala ezoleka nde nini? Non, mpona apparence, santé ekozala mpe kitoko te, santé ekozala mpe kitoko te, mais intérieurement moto aosouffrir, tu vois. Me nga sikoyo na kati na nga na libala na nga eyelakisa ngo nazali, voilà, naa bien. Boni basango ya Queen Mother Mama Via? Ouais, Queen aza bien, Queen aza bien, azo évolue très bien, aposé, avandi na résidence na ye na nini, na comment on appelle ça, na Ngerengere. Donc première alongwa Bandala, akoma na Ngerengere, donc aza mpena posé. Lobi lelo toa lundi, lobi mardi toa na répétition comme d'habitude na place torépétaka na Bayaka, juste na nsima station wana, on est là, voilà. Kombo wana La Foudre ezobangisa, voire même kutu na donc bato mosusu mpe babangaka, eh? Sincèrement, eza na bato bainsistaki na yembele biso no Foudre. Kombo wana Foudre wana euti na wapi, toyeba? Kombo ya La Foudre euta na théâtre na maboke, mais en réalité source nango vraiment euta na sport, mpona na je fis karatéka, nasala karaté, na suka na ceinture noire, maître de Blaison taino cadre na biso, maître na biso oyo akadrang banda ceinture soki wapi ntina ceinture wapi, mpo na suka mpena na noir. Donc La Foudre te na motema na otombola likolo makasi, balobenganga Foudre Blanche. Kombo wana elongaka blanche, etikalaka foudre lene wana na théâtre. Bele baotuna bakombo pa de Londres, na propose mpe kombo wana, babi te eza bien, mpo opesa mpe kombo mabe, baboya yango, babi te kombo te, batia kombo mosusu. Donc moto abatize yango eza de Londres, mais euta vraiment na sport, mpo na bande kosala nini, karatéka, voilà. Ebakisa yango bato te, eza juste kombo eloko ebangisa bango mpe ezalaka français. So ye kombo ya bakuna o bolozi o maître Nzube, ah, wana normal, loko eza la foot de moi français ezobangisa bino, eya nango kaka kombolanga. Foudre outi de karaté à cinéma, obanda okoka no makambo yango te, yango okimi no na cinéma to ndeni? Non, nakoka makambo te, ndeni mosala na ngai yango wana. Boso moto osala karaté, yango bapeshe osala sport, maître nani, nada nada, eh, nada bosikizi nga mpona koza te na tio mona otala bamabanga mofa na bwaka, eh, nada boyebi nada ti nada aza judoka, aza boxeur, aza karatéka, makambo ebele ebele, mais ye wana aza na sport, ye wana aza na ana nini ebengango nini, ana art. Ça montre ke kosala ozala no sportif, ça dérange, c'est déranger te, osala mpe osala nini, osala art, voilà. Foudre so moto ameki do makofi mpo oza na. Non, soki ameki, so mpena na obeta ye, na obeta ye, mais soki obeta nga, obeta nga. So tokeni, tokeni, mpo n'est pas like nyonso abunda na nga na obeta ye. Non, oyo bakobeta nga mpe baza, oyo toke mpe nini baza, oyo mpe nga mpe na ondongo wana na obeta bango bazali, voilà. Ko Foudre, vrai nom na oyo eza nani? Mpo moto omona na nzela obengaka Foudre, Foudre. Est-ce que vrai nom na oyo toyeba, mpo bato mosusu mpe baolanda bana mposa yeba vrai nom ya Foudre eza nani? Vrai nom ya la Foudre, mingi bato bayeba bango eza bato batiaka ba western, hein, mais ça dérange pas. Moto atia western nanga ayebi vrai nom na nga, mais eza nango juste moi rappel kaka. La Foudre, komoni ya botama nango eza Rigen Elando, Rigen Lando. Natiango même na Facebook na nga, bami na nga Facebook ya ntongo babike kombo na nga oyo na botama nango eza Rigen Lando, donc c'est ça. Baparent baboto eza Rigen Lando? Ouais, kombo baparent babotanga, oyo bato mpe mokili bandima kobenganga yango wana, mais après yango la Foudre nde sikoyo eremplaça. La Foudre, tomona nouvelle vague ndenge ezalaka liboso eza lisusu bongo te. Ndenge ezala, nouvelle vague ezala na monte moko ebandaka kotalama, mais tomona nouvelle vague ekee na kokufa, mais la Foudre ozolenda kaka mwa baceinture, babureau, baninga ozalaka zala na bango, bachristien bakendakenda, mais la Foudre ozolenda kaka. Orêva te qu'un jour osala groupe na yo, la Foudre? Tu vois, omoni, soki olingaka na vie batombolaka eloko na yo ezokweya, oza fene ya fo otombolaka mpe eloko bato babénéficie na nsima na yo. So nouvelle vague ekweya, bato batombola yango eza biso Queen. Malgré tout ki présidente ya Queen, mais aza mwa mwasi. Nous, on est les gars, on est là juste pour nous soutenir. So il y a un ça ne va pas, toza pour nous soutenir. So mo kima ngo parce que il y a un ça ne va pas, mo boye tobi to supporter to kima, là ça devient mauvais. Donc on ne peut pas être biso tout peka ba penser moko. Mais pour moi, nouvelle vague eza normal na épingle kaka likambo oyo olobi ke komo okweya, ata ko te komeka kokweya. Biso toza mibali ti tokima po wani. Queen aza mwasi, malgré tout aza présidente, mais aza mwasi. Donc mwasi ata aza ndenge nini, esengaka mibali baentouré mpo baorienté, basala makambo mosusu. Donc biso on est là, nga na mwana nga, nouvelle vague eza nango normal, tozo évolue normal. Yango naza wana mpo nalobaka mille fois, eza le seul groupe oyo naumeli trop par rapport à bagroupe oyo naleki. Nalunge trop na bagroupe, natamboli mwa trop mpe na bagroupe. Donc groupe evandisi nga deya 5 ans yango oyo, donc 5 ans yango oyo naokende. Donc et puis naa sous chef eza nouvelle vague. Donc so mabe ekoya nango, mais malamu mpe ezali. Donc so toraisonnaka mabe, bato baosala oyo baosala biso, totala malamu te, totika na défaut moko boye, défaut wana eza irréparable na vie na biso, comprendre. Totalaka mpe bolamu, mpo bolamu nde ecouvraka mabe, voilà. Naa na nouvelle vague, nayebi na idée osala groupe te, parce que je 13 ans de carrière yango oyo na mosala oyo. Bato kuta ba 2 ans, ba 3 ans, ba 4 ans, ba 5 ans baosala bagroupe bonga. So eza par rapport à expérience na osala, mais soki eza problème ya temps na kondima na kosepela na kosala groupe, donc en soi nalingaka nanga kosala groupe te. Mais soki eza destin, Nzambe nde peut-être, mais na osambela mpe Nzambe na makanisi na ye na baprojet na ye atianga te nasala groupe, nazala na kaka boye, ezalaka bien. Yo oye na planète obenga na moki nanga 13 heures, so soki ezalaki na groupe ya kobenga monteur Philippe Anzo, oza wapi, bavideo boye, obenga kote oyo chef kuna ke ngai na lungwe, okomona barando na bato ebele. Un président, so oza na savoir vivre te, soki moto alongwe groupe na okomi ennemi. Imagine so oza ata na 100 personnes na groupe eke 80 balongwa wana, combien de binemi? Tu vois, kozala président kobakisa nombre ya benemi. Donc nasouhaitaka te nasala groupe, voilà. Seke mama vie aza na benemi ebele, mpo olobi kozala président to présidente. Savoir vivre te. Donc Queen ana savoir vivre, ça montre que même anniversaire ne bato ebele balongwa bayaki anniversaire, toyei na anniversaire ya Queen, bato mosusu mpe balongwa bayaki na anniversaire ya Queen. Donc voilà, ça n'est pas liki so na savoir vivre. Yo so okendanga mabe, nga mpe kaka fana keno malamu. Non, nakozala na savoir vivre, mais yo so okendanga mabe, nga mpe nakeno mabe. Osali nga mabe une fois, nga nasala mabe 10 fois. Osali nga bolamu une fois, nga nasala bolamu 10 fois. Queen ya malamu na bato bazali malamu na bato baa nde yei yei ye mpa na bango yei yei, voilà. Wana ezoconfirme badire ebele, mpo toyokaka badire ke Queen Mother abimaka, donc azalaka makango ya baacteur na ye. 13 ans, c'est déjà beaucoup. Eloko moko eza na centre yo na mama te. Ndeti nini? To nde toyokaka bato balobaka ke donc Queen abimaka na baacteur na ye, donc obima, donc omi likangu ya maman Via nde toyoka, mpo baninga bazokende bazokela Foudre aza, donc mwa basoupçon. Capita, eza bon, eza question moko ya bien. Obi nde toyokaka siko, moto ayokaka libanda azwa confirmation, moto wana na kati. Donc lokola nga na kati, naka confirme oke oyo oyokaka wana eza archi faux, archi faux, archi faux. Tu peux pas imaginer soki natamona bagroupe to namona, nayebi bacomportement ya baprésidente ya bagroupe oyo na obetela tolo to oyo na omela mbondo eza Queen. Par rapport à baacteur, Queen ana discipline, moi tu peux pas imaginer. Ok, Queen ana même pas na temps bokomona niveau, okomona baniveau yo oloba wana, eh, Queen ana mobali na ye, a mobali na ye. Donc voilà, eza na temps wana te. Ye aza bajare bato wana te oyo babimaka bimaka na baterre, mpo baza ebele babimaka na baterre, bamama présidente ebele oyo nakotanga bakombo, ça va péter. Mais Queen na Milele Mbondo, nga navandi na groupe na ye, na observe bato nyonso, baprésidente ebele na leka koleka seto mpo koyeba comportement ya présidente. Eza kaka kokota na groupe na ye te, okoyeba ke présidente oyo abimaka nde na baterre na ye, bozala na groupe na ye te. Ça montre que connaissance oyo nazwa na baprésidente ebele ya bagroupe ebele, si 100%, 80% babimaka na baartere na bango. Omonaki ya mwa aza bogar, aza swag pa ayeba bango lia présidente. Et voilà, bomeka boye so lobi lokwa ye papa président, mais eza bagroupe ebele esalamaka, comprend? Mais pas Queen, je vous jure, eloko wana eza impossible. Queen aza lokola mama, azwaka biso lokola bana ye. So aza mokolo na so ndeni groupe ya Queen wana lokola mwana Queen. Donc il faut azwa lokola mwana, ye mpe ezwa ye lokola mama. Kozala nongo na baide wana te ke o boye. Non, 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 naza na groupe parce que nasepe kozala na groupe. Eza te soki nazodemere na groupe, seke nabimaka na Queen, nabima na Queen na ndenge wana aza mama. Quelle baide bozalaka nango bino bajournaliste? Je sais pas, mondo, le monde part en couille nde balobaka mpena, le monde part en couille. Yango naomona na bamission. Et puis en réalité, soki oyaki groupe mo baloba nini, tobeta na nsima. Oui, kasi eza réalité tozovivre, l'artiste. Balobaki so nawumeli na groupe ya bana mibali, eyaki groupe ya mwa mobali mo, nawumeli oyo olobi boye, nawumeli siko tongoyi na okui totie mobali, oloba ngo olobaki: ah, owumeli, seke yo obetaka na présidente na yo, président na yo. Eza ya bamisu mpe basala yango, babimaka, c'est ça, eza, c'est la vie réelle. Moi je parle de moi. Bango oyo bayebi pourquoi basala yango. Siko nga siko eza pene na bino nde na nanga pd te. Siko yo olingo oloba nini na place so eyaki mwana mobali? Yango nalobi, so ayaki pd, là c'est bon, nabimaka na président, là c'est bon. Mais siko nde nananga pd te boye, siko so siko ezalaki mwana mobali, olingo oloba nini? Ke la foudre abimaka na président ne, yango awumeli? Non, eza kaka kosepela na mosala, na kosepela na groupe ozali, osenti que tu es à l'aise et puis voilà, bacomprendre yo mpo ozocomprendre bango. Ah non, tolongola baide wana. So nayaki pd, là c'est bon. Siko naya pd te boye, noko lokola nga boye, siko aza na groupe moko mobali moko, groupe yango ekende bien te selon bino bajournaliste, eke nga natikali to na résister, tu vas dire que la foudre otikala mo mpo bima na président. Non, eza kaka juste kosepela na mosala na yo, bato bacomprendre yo mpo ozocomprendre bango, et puis esprit na yo esengaki kozala na groupe wana, comprendre nana compréhensive moko na groupe ya Nouvelle Vague. Tu peux pas imaginer, on me comprend, nga mpe na comprendre na bango, yango esalaka ke nazala na groupe, voilà. La Foudre, tomona mikolo na baTikTok, na baYouTube, la Foudre succès ya mabe, omati makasi. Eza nini? Qui est derrière la Foudre? Nga kuna naza étonné oyebaki na mati. Nga nayebi na kaka la Foudre nde nazalaka, eza kaka juste mosala na biso, topesa souris, topesa gaieté partout na baYouTube, na baTikTok, po baseka, balonga bastress. Mais merci pour apprendre ngaki na mati, gloire à Dieu. Qui est derrière moi, c'est Nzambe aobatela nga nde moto aza nsima na nga. Nzambe aobatela nga nde moto aza nsima na nga, mpo ayebi ntango nini nalingi asala makambo na ndenge na ye. Mpo nga namona ngai ya rien, c'est normal, nayaka nde nazalaka. Mais peut-être bato nde baomonaki la Foudre. Non, mais moi je me sens ke nayaka nde nazalaka, parce que c'est notre domaine, c'est notre boulot ya kosala ke motu akota na bene na yo, motu aseka. Nayebi ke ah, so nabete eloko boye, bato baoseka. Ce qui fait la différence entre nous les comédiens, les artistes comédiens en vrai, et les tiktokers na TikTok, parce que batiktokers mpe bazala bo bainfluenceur kaka. Aza na influenceur, bato balandaki, peut-être alataka bien, alobaka bien, mais art oyo mpona comédie to mpona makambo mosusu, la tikela bacomédien. Kozala influenceur na TikTok ezaka te kosala comédie. Badomaine eza ebele, bakolandama mpe. Ekozalaka kopresentaka bilamba, batalaka yo. Ekozala oza kitoko makasi, osali video, balandaka mpo oza kitoko makasi. Mosusu peut-être opesaka baconseil, mosusu peut-être obinaka na yo, mosusu peut-être osekisaka. Donc nous, on est des comédiens. Tosala effort ya kodifférencier nous les comédiens en vrai et les influenceurs ya TikTok. Moi, différence fo ezala ata ya moke. Donc fo koyeba koétudiaka bato baotala babiki: ah, bato so na beti boye baoseka, so na beti boye baoseka te, donc fo nakende bango boye. C'est ça peut-être yango ndenge nga na motu. Mais eza nango teke na mati soki ndenge na comprendre ndenge bato fo baseka, balonga bastress, voilà. Tala, nsima nanga eza Nzambe na père spirituel na nga, papa Stevi Mbila, napesi ye bambote ebele, moto atia nga na losambo, moto aprotégeaka nga, donc voilà. La Foudre aza Nzambe, mais moto atia nga na baprière, mambo ebele, c'est pasteur Stefi Mbila. La Foudre aza chrétien, asambela mpe. Lelo mama pasteur so abaki imam musulman la yango kopalaki na moto ya musulman, so babengaka nani, ba islamique. So nalobaki sango ngo bakenda moto basango. Eza na bato mpe atangi ne nkombo ya Nzambe, oui, pasteur, ate kombo ya pasteur, mais na se wana y a d'autres choses qui sont cachées. Bango là, tu parles de la foudre. La foudre aza bongo te. Nga nalobi komba pasteur parce que nasambelaka, naza chrétien. Pasteur nango acadre ngo baptême motu nazwi eza pasteur Stephi Mbila. Donc nasambelaka na église na biso, Sève, groupe évangélique La Vérité. Donc place mpena nafukamaka, place oyo pormei nazongaka mpo nganga moto abakisi. Soki akesimba kisi, soki esimba te, azongaka mpa nganga. Donc biso mpe bachrétien, si ça ne tient pas, tozongaka mpa Nzambe. Mais na pasi nani na l'aide ya pasteur, hein? À travers ya pasteur, parce que ye mutu aza père spirituel na yo, quoi. Donc voilà, nasambela, je suis un chrétien. La Foudre abota, aza deya na bana, toyeba? Na bana ebele, bana ba grand frère, bana ba petite sœur, bana ba tantine, bana ebele, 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 ebele. Oyo ya yo moko auti na mokongo, La Foudre? Ebele, mama, papa, mama, baza ebele. La Foudre, okima question boye. Baza ebele. Combien d'enfants? Baza kaka ebele. Na bota bana ebele, kasi mpo bino baquestion ko bobota bota te. Asi mama obota na ngai na kobota te, eza important na kati émission oyo. Eza important, tunaka mama art kobota na ngai na bota te, ça ne dérange pas, mais oyo eza important, nakoza naza na bana ebele. Bafan, bafan oyo balandaka yo, balingaka yo, baluka bayeba kie La Foudre. Soki eza mpo bayeba. Kasi koyeba ngai yango bike boyebi ngai na bana ebele, bana bandeko, bana batata mwasi, donc bana ebele kaka. Siso nake chez biso, bana bayaka ebele, bayambanga. Donc nayebi kutu te so baya combien. Fes nabenga mare apesanga nombre ya bana ngo so baya combien, mais j'espère baza ebele, baza ebele. Ok, merci beaucoup. Relation na yo na baprésident place oyo euta, relation na bino eza ndenge nini? Na pose na bango uta standard, président de Londres, toani na WhatsApp, ana Suisse, toa na WhatsApp, tosolaka na ye. Et puis Bosco Bumba, on est normal. Puis voilà, baya telema ebele. Naleka mpe pa lede ya Pomba ba 2017, 16, ba 2016, bino mwa genre bon, mais nawumelaka nde te. Mwa seri Pomba na succès makasi, donc tosololaka mpe bien. Et puis voilà, wana palais. Donc bango tuna na bango pose na mpe na teke yo so non, bango tuna na bango pose, ouais. Na monde artistique, kotala bato oyo babanda na bino boye koya, nani ainspira yo vraiment na monde oyo? Banda nango, babanda yango nanu, banani nani babanda? Neti bon, bapapa Elombe baza bagrand frère liboso na bino. Babanda, basala mosala na bango bien, presque bango tout. Moto ainspira yo vraiment na monde oyo? Inspiranga eza président de Londres. Ah non, nalobi yango te, c'est normal. Moto inspiranga eza président de Londres. Nanotala ye na mosika, ah, nga mpe so nayeki France aka théâtre. Quand là j'étais en Angola, je me disais que là nayeki France à théâtre parce que ano impressionné nga boni bapropriété na ye, bafaçon na kolobela nayebi kaka na bitenga efana kosala théâtre. Et puis là nayeki nde na intégra mama groupe na ye, na intégra mama groupe na ye standard. Et puis voilà, nde apesanga mposa ya kosala mpona kala no jouer mpe na lokola ye, mwa bagentance banini, mais kaka makambo évolue, bachangement ya kojouer mpe na barole tozwaka esalaka tochange bapo. Mais en réalité, po naza nango liboso yaki po de Londres. Donc ye moto inspiranga mpena mosalo, mais à part ye baza tellement ebele. Tellement ebele, parce que na moment oyo nani mpena osi otali mpena oyo mpena otaki oyo asala mosala kitoko te, oyo mpena abangisaka nga La Foudre? Bon, baza ebele basalaka mosala bien. Mama Hélène, nayebi ye combien des artistes et comédiens baza actuellement oyo baosala mosala bien? Allez, ba combien? Baza tellement ebele. Bamasa nanga, baronen Kosi basala mosala na bango bien, bahiro basala mosala bien, na bamasa na bagénération na biso, banike mpe basala mosala bien, bafashion Miguel basala mosala bien, baseli bamboma baza ebele, babo garçon Mwanza baza tellement ebele, bamasa nanga Gas Gazumba ba tellement ebele, basala mosala bien. Ba so na otanga peut-être eosala mo elomwa mabe, mais baza ebele basala mosala bien. So na bino na génération na nga baza ebele, na génération na nga mpe te, po moi j'ai 13 ans de carrière, donc likolo na nga basalaka mpe mosala bien. Mais eza mpe na bato mosusu bazoya mpe na théâtre na buluke azwa mwasi ya poto, na buluke batieka, na buluke. Donc aya théâtre mpona mosala te, mais mpona vision moko quelconque oyo eza hors vision théâtre. Bango nde sikoyo nde baosala mosala bien te. Bango nde baotia bapoudre ebele, bamata na scène, baopesa le meilleur te. Et puis olata mpo bamona ye, mpo atire bato. Puis lamango mpo azolata peut-être adefa ye nango mpo bamona ye danger. Basiko ebele na théâtre, so bato ya bongo baza bainfluence, balingaka koinfluence bato na ndenge ya théâtre, tu vois. On n'est pas baza tellement ebele te. E baza tellement ebele baya sika, baya théâtre mpona bakama. Puis basi oyo bazwa mpe théâtre mpona mibali baza tellement ebele. Bango nde ndire baosala mosala yango bien te. Mais à part bango, baoyo baosala théâtre mpona conscience, mpona boulot na biso, nde baosala mosala bango bien, voilà. Ndenge. Ntango ozala na Nouvelle Vague, soki oza na baami, bacollègue babengi yo batournage, okenda mpe batournage ya bacollègue mosusu, ya baninga mosusu, ezalaka permis, okolongwa mpe oke tourne? Donc na ndenge so na Nouvelle Vague, moto abenga na tourne koto mosusu, oh, tokendaka bokwini bango mona ekipaka, ekipaki te. Ye neti yo na biki ekwini ezalaka bien, ane kaka bien par rapport baprésident mosusu na baprésidente mosusu, hein, tu vois. So oza na groupe na ye, batournage foki na kosenga biso, osenga na biso bureau bien si, mais ata osengi nango mpe te, ça passe. Non parce non mpona biso no bachef, ata mpona bana mpe basenga na bango un moment aboka mpe abosana mpe na crédit mpe babengaka chef Jika te, ah, akende tournage, okende otourne. Non, c'est important respecter ka mardi, jeudi na biso répétition, tu vois. Biso bango te ke kotournaka biloko mosusu te, non. Kuna yebi, on est des responsables, eh, on est des responsables. Toya mikolo, tofutelaka bapalin, tozwaka mpe charge ata mwa deux trois personnes na bandenge bafamille. So problème ekoyi, bakobenga mpe la foudre, bakokanga bango kaka te, kaka batunaka babiloko na nga. Non, soki asentir ke motu mo abengi ake tourne, ozwa mwa chicon na ye, ake kwe na comprendre eloko wana. Donc ye babiloko wana ezalaka te. Des fois nga na tourne babiloko na ngo, na tourne na nga nde nalingi bachaîne, nazwaka bacontent na otourne na nga bagang na odirige bafilm etali kwini te. Ye problème ndenge arespecte mardi, jeudi na ye répétition, c'est tout, voilà. Tomonako na bascénario ya Julio Konde, ya Maswaku na Nouvelle Vague, trop de charge ose partage ndeni makambo eleki ebele ebele. Ah, donc eza mosala biso tobandi kokoma, surtout bagag masala nga fili panzo ayebi soda tobandi kokoma depuis lelo te, depuis ntongo. Nga bato ebele, je jure devant Dieu, Nzambe amona nga, bato ebele baye kokoma bascénario, bagag baye na nsima na nga, baza ebele bene omona bango nde baoya. Se biso tokokoma bagag na bavi na biso, naodirige bagag ngonga koto lianzi, koto oyo lianzi, lianzi, lianza te, lianzi koto oyo ngonga, koto oyo naodirige basérie wana so ba 2000 combien wana, bato ebele bayaka te, baye na miso nango namona ba. Donc j'ai d'expérience ata moke na nayebi ke nango nde nango si partage. Donc nadirigeaka pas Jules, nadirigeaka mpe pa Maswako. Film na nga mpe kutu eza deya na Maswako TV, Mimika Bongwango Alima, toa deja na 4e épisode, bolanda yango, vrai série gag. Donc lo moko ya kafu oseka, bozwi mpe conseil, eza déjà wana na Jules TV. Kutu babiloko tout ekotaka eza ya ngai, presque bagag tout ekotaka ngai na dirige yango. Des fois omona ngai nazalaka trop na scène te na Jules TV parce que naka surchargé. Même na Maswako TV, so na dirige, na surchargé, nalinga kokota na scène te parce que nalinga namona makambo eleka na scène. Donc du coup najouaka na suka ya omona, najouaka trop te. Moto alingi mosala na ye ke bien, akoza concentré na scénario, awela na kojouer trop te. Et puis akotia mpe, akomitia mpe na place oyo te ke eselaki ajouer trop, akose poser place moko bajouer ne trop te, mais mpo alandela nini scénario bien, mpo eleka bien, bato baseka to bato basepela le bakomona wana na ndako. Donc nase partageaka bien parce que na mwa expérience ata ya moke, voilà. Eloko naboyaka nde kozwa charge mingi nde na Nouvelle Vague, parce que nakimaka yango nde ya bascénario na Nouvelle Vague, nakimaka yango mpo napesaka charge, mpona mpe so charge ya makasi. Mais so nakimikimi to so ekangi nga mpe kaka na résister na choix te, voilà. Mpo na Nouvelle Vague nano na dirige, nano nakoma film te, nano na dirige film te, mais nana bafilm na nga mibale oyo déjà tourna déjà, et puis voilà, ekota mpe déjà. Donc na Nouvelle Vague otourna déjà deux films? Te, ya nga idée na nga, natourne bafilm ebe. Idée na nga, film na nga, moto adirige yango Mobango, Hervé Mobango, napesa ye adirige yango parce que togarde Nouvelle Vague, toza likambo ya kogarde poste nini, poste na yo. Bango bazalaki bametteur en scène, nga aza kota relationniste. Donc nakodirige film te so nano opesa metteur en scène nini adirige, malgré to bacapacité na nga, mais nakoki koprécipité te kodirige. Na opesa ye obe totravaille en collaboration na ye, adirige film parce que eza domaine na ye. Nga naa kota relationniste na chef, mais na koto mosusu baza koto ya scénario. Donc voilà, na charge na bango nde napesaka bango, mais soki eye nango atour oyo, puis voilà, na odirige na ngai ya mabe te. La Foudre, 13 ans de carrière na monde artistique, mauvais souvenir nini ozala soki ovandi otali, ah, eloko oyo ça fait mal au cœur? En réalité, mauvais souvenir mpe ezalaka nango mpena te. Eza nde ntango Nzambe asengaki ezala bongo mpo toteyama lelo yango mpe mauvais. En réalité, eza mpe mauvais souvenir te, eza juste temps elekaki, esengaki makambo wana eleka bongo mpo tomona makambo mpe tomona lelo. Donc pour moi, c'est pas, eza nango mauvais souvenir te, ezaka juste parcours Nzambe alekisi yanga. Mais ya mabe mpe eza ebele, barépétition bama makolo, batournage baopesa mpe 10 tableau, boza na 3 lamba, bayeso ya na 10 teni wana yango te, foki edefa eza tellement ebele, tellement vraiment ebele bamauvais souvenir. Surtout biso sur le plan mauvais souvenir nde kaka toloba, mais en réalité, pour moi, eza yango te, eza yango kaka juste parcours. Eza tellement ebele. Surtout bakota babilamba, surtout plan batransport. Talaka, outi mosika, oye makolo, bande susu répétition, susu baphysique, baexercice. Donc wana ya kolemba, mais okoti su na répétition, ya da bamauvais souvenir. Et puis ezalaki mpe mwa mosala mwa genre bato bande konéglige yango. Maboke, maboke, baquartier asalaka maboke. Mais lelo bato olobeki basala maboke, tomona bango mpe bamosala théâtre. Oyo bando oseka biso na kala, tosala maboke, nde bango mpe bamosala théâtre, pour te montrer que soki eloko wana kati te, kolinga kofinga motu, kofingaka domaine na motu te, mpo oyebi ndenge monde ezo évolue te, nde technologie ezo évolue te. Na kala toyebaki théâtre ezalaki baloko mwa bato bayuma, bato mwa basemba, banini. Mais lelo sikoyo théâtre ekomi sikoyo ya baya ya baswag, propriété, kama mpe propre ana madame, mais osala théâtre. Voilà, ça montre que monde ezo évolue. Donc voilà, bamauvais souvenir selon ndenge na oloba yango wana kaka. Mais à part ça, Nzambe asalaka nde mongolo. So tobi totala un peu, tozonga un peu en arrière. Bilan na oyo année passée, osilisi année na yo ndenge? So otali bilan na yo ndenge obanda okanaki, 2021 ntango ekota boye, bilan na yo oko estime yango ndenge? Bilan pene eke nango bien, eke bien, eke positif, parce que sataki mpena mwa vent moko eyaki ya bien mpo na nga. Esalaki nga déjà bien. Yango na comprendre bilan na ngene positif na 2021, parce que mes vidéos eza tellement na batelefone na bato, bavideo nanga ebele na batelefone na bato. Oke place moko balaki so bavideo na yo, donc samona elekaka na 2021. Donc samona olakisa mpena ke okoposte video mo, moto azwi, atia yango na bapage. Donc samona ke bilan nanga ezalaki mpena positif. Osemela mpe Nzambe na 2022 ezala mpe ka idem, ezala pareil, parce que ye nde aza protecteur par excellence ta vie na biso. Ye nde ayebi oyo ye alobi. Mais tosouhaitaka mpe ke Nzambe, 2022 oyo eya mpe kaka bilan positif nde ezalaki na 2021. Voilà. Ok, olingi tokota un peu na vie privée na yo te, mais bato baosenga bayeba vraiment électronique ande olobi. Bon, eza baquestion ezalaki préparé na ndako, ezalaki ya bato te. Naoke yambala fuda te, tuna ye nanu boye. Non, na ndako baye bayeba état civil ya La Foudre, état civil. État civil ya La Foudre nde na civil, na soda te, je suis civil. Puis voilà, nga d'ailleurs bango baarmée wana, j'aime pas kozala soda, kozala moto armée. État civil na sens ya militaire te. Soda te, naza civil. Donc voilà, donc nga ma moni sikoyo bato babundela biso na mboka ndeti ba FARDC, baya nani, tofélicitaka bango. Tokabola domaine na domaine na bato nango. Bango baa bato ya mapinga, biso toya bato ya art. Donc n'est pas que so afandi kaka boye, nakoma ma soda. Non, naza nanga civil, mais civil na ma politique. Voilà. État civil na sens que oza marié to célibataire, nakende wana mokuse. C'est un peu ça. Donc omona sikoyo gouvernement ezwi, etie ba chaque province, gouvernement atie ba beaucoup bengo nani, bagouverneur ya basoda, mpona koevite banini, ba FDF wana. So ba FDF wana oyo baosala badésordre na mboka, aevite bango, basala baintégrer na mboka na biso. Mais c'est ya mpena idée ya bien mpona chef de l'État. Merci, coup de chapeau. Eloko osali ya kotia bagouverneur ya basoda. Donc voilà, donc na nanga civil, mais Nzambe akosunga. So esengi na vie nanga koma policier, ça ne dérange pas, mais pour le moment je suis civil. La Foudre akimi question na ndenge moko. Baquestion eza ebele, parce que baquestion namoni eza ebele, il faut poser. Basi combien na poto? Basi ebele na combien na poto? Obongo na basi na poto ebele na ndeni? Otala mignon tonton lokwa yo, un mignon tonton kozanga. Parce que eza bavie privée, nalinga kolobela ngo na TV te. Moni mo TV, tokoma so olobi likambo boye, bandoki bake bakoti, babebisi. J'aime pas parler de ma vie na TV. Yo mona nango kimbo boye, c'est ma vie privée, mpo bato bayebake to mwasi ayebake naza na ye, fana na notion na TV te, to ayebake nalingaka ye, fana notion na TV, non. So otangi nkombo na esika aza, esali bien makasi. Pas le temps otanga makambo bakombo ya basi na batv awa, comprendre? Tu vois, oyo ayebi vie na nga ayebi oyo nga oyo. So na mwasi na ayebi ke ye nde ezalaka mwasi na nga. Donc j'ai pas le temps ya koloba wana TV mpona confirmer relation na biso. Donc wana eza vie privée. Vie ya artiste ekomaka exposé, ya ekomaka exposé soki peut-être abali officiellement, tu vois. Wana nde tokolobela ngo na TV, tolobela makambo mosusu wana tolobi te, bato balobela ngo ke tu vois, oyo eza vie, eza mona moto apropare vie na ye. Vie ya motu, soki opropare yango ya cachette, opropare yango maleme maleme, mais mpo bato basala nini, bamona yango dikuna, bato bamoni yango te. Yo olingo obimisa bimisa wana ba TV boye, c'est pas bon, tu vois. Eza juste conseil napesi na bato balekaka na baémission, bapozaka baquestion wana. Il faut koyeba kotemporiser, kotwana eza bavie privée, ya bavie vraiment privée ya bato. Donc voilà. Bafan na bino kaka nde basengaka bafan. Biso nakoloba ngo na TV te. Nini, état civil nanga, nakoloba ngo na TV te en réalité. Moto aza na mposa oyo, bongo abengo, aluka oyo moko en privé. Mpe na privé, soki ezali, na olakisa ye mpe na opesa ye confirmation, mais na TV na oloba ngo te parce que c'est ma vie privée, hein. C'est ma vie privée, allez-y comprendre, c'est ma vie privée. Donc voilà, na âge nana nango boye, soki mpe naza na mwasi te, si nakosi. Voilà, tokoloba ngo na TV te. Donc du coup, komona nga daya boye, obakina na mwasi, mais sikoyo important sikoyo oyeba ke mwasi yango aza nani, comme na mboka nini, non, c'est pas important. Nada mokolo na majeur. Donc voilà, so nabota na âge ya 14 ans, nakobota mwana mpe lokola yo. Donc na papa, donc c'est normal, je suis responsable. Nakoloba ma vie nanga na privé ya amoureux na TV te en réalité, voilà. Ok, merci beaucoup. C'était vraiment un honneur pour na biso koyamba une émission na biso Balcon des Stars. Mwa mbote na ba internautes oyo baolanda yo. Mbote eza nango bato bayetelema ebe balanda biso. Natacha Itulu, somi ya bamongo, Natacha Itulu, soma bamongo na kati ya France, Gisèle Baina, mère double na kati ya France, sans oublier Gisèle Kimboko na kati ya Belgique, Gisèle Kimboko na kati ya Belgique, Nanu Kikala Kikalos Lemse, mwasi ya mbinga Taylong, des gros bisous à toi. Masalanga Fashion Miguel, Fashion Miguel Sodan, bambote ebele, mbote ebele na Aurélie Ngimbi, Aurélie Ngimbi, bambote ebele à toi. Boza tellement ebele bolandaka biso. Boso babanga sikoyo ya kotikela micro boya mo embuyanga parce que mabanga eza tellement ebele. Masalanga Mike Chishimbi, homme sage, Mike Chishimbi, homme sage, mbote ebele, mbote ebele à toi. Rit Muteba, Muteba lo à partir ya États-Unis, mbote ebele à toi. Baka na baka mabanga na ta mabanga mosusu yo bwaka nano kuna. Merci à vous, internautes na ngai, abonnés na ngai ya Canal Impact Télévision. C'était votre abonné na Canal Impact Télévision, bo s'abonner, bo commenter, bo partager. Lopez, Maman Rita Bossiki, Nadège Konde et mon ami de tous les jours, Julio Konde, Julio Star, Fred La Merveille na kati ya Londres et tous les Longondo na kati ya Masina, Annette Piopio, ma grande sœur chérie. Numéro de contact na ba oyo, bani ba joindre nga eza +243 81 566 79 27. +243 81 566 79 27.